What have we done? Cuisine Yannick TV Ndema. Bonjour, bonsoir, ça n'est pas R et Coco Telabino partout, bozwami, wana bambote topé, saka avant qu'on bande émission na biso. Ba frère babonné nanga baba cook. J'espère que vous allez bien, moi aussi je vais bien par la grâce de Dieu. J'espère que mon miniature wana miniature wana za bato ya théâtre na biso o bazo pesa makamuna kati ya SB film o eza mama na film bandeko na ngai o ngana moni est-ce que bino bo moni on va comprendre. Est-ce que nous pouvons comprendre? Cuisine Yannick TV, nous avons banquité. Nous avons partagé, on a vrai abonné, on a analyse, on résumé. Oh, Cuisine Yannick TV, na bino. Comment on a premier épisode, si l'autre commis na 6e épisode, l'autre côté là, 7e épisode na 18h30. Rendez-vous sans oublier, s'il vous plaît, 18h30. Bande konangai soko zui grâce au côté na chaîne à Cuisine Yannick TV ko zapete bande konanga commenter s'abonner aimer partager et que ça la bien. J'espère bon moni miniature wana miniature wana za bato ya théâtre na biso bande konanga bato ya théâtre na biso bazo jouer na kati ya SB bande konanga makambo eza vraiment makambo eza minene kotala na ndaku ya Marlène kimia ezate na ndenge nini ya Marlène ye moko na mobali na egode batie basemeki na bango confusion leka mwasi na leka mobali basolaka te binemi bandeko na nga mokili za makambo bomoni condition o bapesi na deje bomoni o condition o balakisi fi wana kende kosala bandeko na nga makambo eza makambo a solo histoire vraie boluki koka vraiment ke kolula complexe envier bandeko na ngeza mabe na vie sepela na oza nango so alieke loko ekoki na mungongo na bandeko na ngai kotala balulaki ndaku wana balulaki kolia babite so eto ekovanda ato okende poto tala lelo bisika baokoma tala lelo ekosukela bango ndenge nini bana mama eza makambu kotala lisusu na ngambu susu ya balinda kote linda kuna bakenda kipasi la bisalu linda bake mishu bake normi bake na linda mais si la bisalu alobi grâce étoile o eza makasi eza linda bami balana ce n'est pas la peine mais a préféré azwa linda et si linda ndengo ye awa koyana mutu te na tongo bima kaka yo moko linda pe alobi abi oui soko lingo koma ndenga na za soko lingo koma koleka nga il faut obéir na nzambe na biso bandeko na nga eza makambu linda ekosukela linda ndenge nini Cuisine Yannick TV azo poser ba question parce que Michou normi bazo luka linda kaka azate linda bimi kaka baebi kuteska linda bimi te sika kochi te sika kete bazo poser ba question linda ke wapi linda pe encore déjà si la bisalu aebisa keke okoya yo moko mo linda loba ezate linda bimi bandeko nanga linda kobima ya linda ke wapi linda ke koluka sila bakenda koma na bozwi po pasi eleki linda lembi na malewa bandeko na ngai na vie malamu kutu na teka malewa menaza na pe ba condition wana est-ce que linda kokoka ekosukela linda ndenge nini na ba mishu na ba normi eza makambu eza makambu bandeko na ngeza makambu asomo bandeko na ngotozo mona bazote ya biso bilula lula olingi komona
te olingi komona te bato akento kotala na ngambu ya batereza kuna pito pale kuna eza yike Teresa kuna na Adassa ça ne va pas Adassa zo manqué Teresa respect pourquoi parce que abima ki na papa na ye akuma mona Teresa vraiment mbandane ko abosani kaza mama na ye nzamba lola nzambe ya kokota na makambo yo Adassa ko manqué Teresa respect bandeko na ngai oboki ko imaginer te ke wana mama na biologique Teresa zolela na passe na mutema Teresa suki mazana shwate azana shwate biliaki ibikoki Teresa komotala lokola zoba Roki pe kuna zuwa pe komi kotala parce que Roki omona ka kete wana vraiment mwasi na ngai bino mo boyebi kaka papa ye moko na mwana na ye kutu kuna ba yesake mutu mwana mobala pusa na te boyebi condition Roki alingi kutu amone mani teo gati bi pembe na Adassa lingi kutu telo bia koboma mutu azobatela porte bonheur na eza Adassa bala mama kotala Adassa komite tien poli ebi ke mbongo ane eza ye mutu azosala Adassa komoso okavana ba parfum ba chaussure ba 1500 €. Teresa pe mon pe aza mama et ça les passe et moi na ngai akomo manquer un respect pour autres manam bal na nga et ça la Teresa passe mais Teresa za na choité pour aza mama ou aza aveuglé Teresa za na choité pour aza mama ou aza na yesu te aza mama ou aza na monde molili azo comprendre te or quoi kaka na mbongo wana mbongo eze loko te bandeko na ngai na vie faut kozana yesu parce que so bazaki na Seigneur nde makambo nyoto ba omona ngote bandeko na nga malgré ta passe ta souffrance mais un jour nzamba tele makamuta suka nzamba tikaka ba oya yete nzamba tikaka ba oya yete te umel soko abilelo ko pambolo di manière d'une autre botala na famille Adassa botala na famille ya Roki ezangi kimia boki kondima fa papa bimana mwana esalama wapi eza abomination esalama wapi bandeko na ngai likolo kaka ya mbongo tala molili eza salite eza impoli botala Adassa ndenga zo manquer Teresa respect na miso ya batu na miso ba camarade ya papa na bango ba nani Gode Marlène Sila Bisalu apo Firenja Zalaki wana botala Adassa era koti ndenga zo manquer maman et Teresa respect monde à confusion koti Teresa komi lokola baba Teresa moni ndeta dinda limwa lokumwa mama Teresa ka FM esili Teresa komi lokola tai base kosa bandeko na ngai mama mbongo tozomona mbongo eza a deux sens mbongo malamu na mbongo mabe mais oya bango eza mabe sur mabe bandeko na nga mbongo ya mabe makasi bandeko na ngai botala mama Teresa ndenga komi botala Adassa ndenga zo maltraiter mama na ye botala Adassa ndenga kangi papa na Roki ko mobali neko ki papa kuteza susu ta mona vraiment mobile na bosani ke wana za papa biologique na ye a bosani ke wana za mama biologique ne za makambu eza makambu bandeko na film o eza makambu kotala pe kuna na ngamwa ba chloré ça ne va pas mais chloré na nela akoba priaka ba kwa toujours na nzambe na bango alobi na préféré na teka malewa na préféré na zangelamba mena kangama na Seigneur na kozwa mbongo ya Teresa te na kozwa mbongo ya Adassa te ngana zobelela kaka nzamba lola sala azobelela nzamba lola sala nzambe nenga zalaka ke ko pambola pe bango kuna nzambe asala kanatane bandeko na ngai balobi les paniers circulent encore mutu na mutu azela tanzambe na vie bandeko na nga bolongo la complexe eza bien te bolongo la molimo akwa envie boliko mona te surtout ba fille
toli komona te fille atia kabelo fille atambola na voiture fille alata bien eza problème bandeko nanga filme oyo osila bisalo azoteya biso nyonso filme oyo osila bisalo azoteya bafamille azoteya bagene azoteya bafamille bagene azoteya batu nyonso na filme oyo eza mama na filme eza mama na filme ozotala ngo na bana okozape te jamai oka betise eza kaka conseil bandeko na ngai ekosuka ndenge nini adasa na fm kotala adasa ndenge azomema fm akopike même crise bandeko na nga fm akokobela même tension parce que akomomona ngo amonaki ngo ndeti je siko akomomona ngo vraiment ya solo bandeko na ngai ya solo akomomona ngo vraiment ya solo bandeko na nga balobi appétit via manja adasa kuta lingi te adasa vraiment komisi yango ko ya solo adasa koti na makambo adasa vraiment ozo cartonner rôle na bravo adasa koti na ide wana koti na ngo apesa makambo zwa makambo kotala rock kiti rock asili papa koganga wapi abengi kutata papa te rock nezoko ukata ba pen pozana mwasino nzamba lola koyeba nzambe eza ngolu bandeko na nga biso toyebi nzambe tolakisa ngo bana biso toyebi nzambe topartage ngo na bafamille na biso toyebi nzambe tokabola ngo na baningo tozalaka na bango kozala na nzambe eza na paix kozala na seigneur eza na clé eza réussite ya tout oyo tozoluka na samoi oyo bandeko na nga tolongola complexe tolongola kolula efutaka te bandeko na ngai tala lelo Teresa basuki wapi tala lelo Teresa suki wapi na rock basuki wapi ekosuki la mama Teresa FM ndenge nini parce que kotala Teresa ndenge atikali na kiti wana na pecha kolia esilie amoni ndeti alimwa maza na shwate bana mama kotala na nga mama Hélène pe kuna pesi bango déjà condition mutu na muta yebe loko azoluka parce que bozoluka poto kende États-Unis mbongo ngo bokaise utaka wapi mbongo wane utaka na ba sacrifice e komi tabino pe bosala nzamba lola bango pe kuna bazoluka ba âme bango pe kuna bazoluka ba nzimina bango ba komebele ba bandeko na nga eza somo eza makambu na ebite soki ekosukela Linda ndenge nini est-ce que Linda akotanga contrat wana est-ce que Linda akoaccepter ba condition wana est-ce que Linda ko passe leki déjà ça n'est déjà soifé d'argent Linda lingi kaka changer vimba la mort ko bandeko na nga mbongo malamu fo komona passe fo banda na enchoko mana 10 ezala nde bongo mbongo ke kaka lelo mbongo lobe tondi na compte bandeko na nga mitala kati na yo mizonga yo moko bana mama eza somo oyo eza kaka analyse selon film na biso bandeko na ngai tokangama na nzambe bandeko na ngai Cuisine Yannick TV na bino azalaka banki talobaka on a memela kibino na mukolo lelo kaka yango émission na biso ekomi na suka na ekopesa ba merci na bandeko nyonso bazaki na live nanga ebandeli suka na ekopesa ba merci na ba oba kolanda après na ekopesa ba merci na ba oba ko s'abonner ba ko commenter ba ko aimer ba ko partager merci na bandeko nyonso ba merci na ba papa na ba mama merci na ba remarque na bino na ba reproche na ba conseil merci beaucoup Cuisine Yannick TV alela bino na lela ba vrai na lela ba abonné na nga na lobaka je vous love baba cook je vous love na lela bande kwa Cuisine Yannick TV baba cook mams nzamba lola pambula abate la protéger na kopesa na bino nyonso ba merci. Émission na biso et Fili et Komina Souka. Que Dieu vous bénisse. À la prochaine. Bye.